Zuzi Dieudonné Kamuleta nde aponami bo mokambi ya Cour constitutionnelle ya ekolo Congo démocratique nsima na bobeti nzeke bosalamaki lobi. Azwi ebonga ya zuzi Dieudonné Kaluba oyo atiami pembeni nsima na mibu mibale. Mangomba minei ya basimba minduki bandimi koboya kobundisama boko na basusu na Mpinga na Walikale na Masisi na Nord Kivu batiaki manzaka o mokolo mwa yambo. Bosambisami ya mokili bililingi Thierry Michel bobandaki lobi na tribunal de paix ya Kinshasa Gombe mpo na kotia na filme na ye Empire du silence documentaire mobimba ya bayi ekolo Congo démocratique babale na kozanga kosenga bango ndingisa. Bayi ekolo Congo démocratique babale baye bazali ya libota moko baboyi basambeli balakisaki bilongi ya Thierry Michel na molongani baye bakosamba lisusu na août. Ba ONG ya Congo Brazzaville bapameli bopesi ba hectare nkoto 12 na ndambo na Rwanda na mbulamatari ya Congo mpo na bango ebuki buku likonzi.